Batika biso tosolola, tolemba, tosi tolembi. Posa na biso dollar ekita, sac ya farine ekoma na 45000, sac ya sukali ekoma na 50000. Toza su na besoin eloko wana te, soki tobaye, tobaye mbala boni. Bayimboka, bayimboka bozomona awa Mobos Johnson ke tozomona tokomi na mai. Mama, bayimboka balobi boye, bambisi neti boye bosalaka ndenge nini mpona kozwa yango? Mbisi oyo bapêcheur bakendeke babwaki filet na mai. Soki babwaki filet babomi mbisi, baye kotekela biso bamama, biso bamama tosombi. Biso totekaka mbisi oyo, me eloko tosenga babongisela biso nzela kaka banda Jetek ti Gafura. Toza na posa nzela ebonga mpo kame ebandaka kokita bien, mpo toteka mbisi na biso bien. Biso toteka mbisi epo bapatron, bapatron bakitaka basomba mbisi yango wana totangiselaka bana. Ebele bayebi maluku te. Mbisi ebele mpenza ya prix ya mokie eza nde maluku. Bapapa baza na centre ville bakomi na ndenge na ndenge. Boya awa maluku nde makambo. Mbisi nyonso oyo okoluka, ata mbisi oyo nasimbi oyo nalinga kaka 50000. Sikoyo oyebisanga mpo ovanda olia biloko ya fresh ya kitoko boye, olingaka oliaka formol, bakonzi ya mboka bomona te. Mbote, mbote koko. Mbote. Koko, kombo nani? Kombo na ngai na katakata. Kombo nani na katakata? Katakata mbisi. Bayimboka, bozoyoka? Ezali moto asomi mbisi, aye nango awa na libaya na mbeli, tosali katakata. Apesi ngai mbongo na ngai, nalei na kwanga. Pa mbisi oyo ya kokauka oyo mbisi eza mbese. Oyo ngolo na mungusu. Oyo kuna Kongo ya sika likayabu. Oyo mongusu ya likayabu. Bayimboka. Eloko toza kosomba na 10000 francs ekomi na 100000. So olingi oloba o te dollar emati. Savon oyo tosokolaka biso babola tozosokola na sani ya 200 francs ekomi o 1500 dollar emati. Valise ya mbiso oyo tozalaki kosomba oyo boye, oyo dollar emati. Sac ya farine eloko ezalaki na 45000 esote ba combien? Oyo dollar emati. Ça fait biloko nyonso tokomi na passe. Wana tobenga yango valise. Okoya valise oyo naoteka yango 100000 okakoli. Oyo wana eza na 130 olobi. Oyo wana 130, oyo 150 olobi. Makayabo pe yango 100000 olobi. Bano baza awa. Bana misusu bakokota na kati ya wenji desordre kosala biso mabe. Babimisa bana bato babima na kati ya wenji, batika biso ki kimia na kati ya esika. Zando etika ya kimia. Koteka na biso tosengi ke mokonzi abongisela biso ke mbongo emo emonana. Mbongo eza te, tozoteka te. Tozolela. Mobenze na leli, eh? Awa awa toza soki par exemple maso ekoti, soit ba barrière ekoti, omona basoda basali nini, bakiti na libongo, bakoma okanga mingi mingi ka ba innocent. Bana bato omona, ya mosusu bayende koluka basoda bakangi bango, ba voyager komonisa bango passe mpona problème ya tracasserie eza bongo oyo ezosala biso pasi yango wana. Oyo nazoteka mopiko moko 1000 francs, 1000 francs. Naza mbisi ya ba valise, nazoteka kaka oyo ya mike oyo 1000 francs, 1000 francs. Donc mipiko nyonso tozomona oyo kaka na 1000 francs. Te, mosusu bazoteka 5000, 10000. Mais oyo ya mike oyo bandakala nazoteka yango kaka na 1000 francs. Mais koteka mikolo ekomeli biso mabe, bato baolelaka mbongo na maboko eza te, bitula ekomi makasi, boya bana ntango bovandi kaka boye bozongi bambongo na maboko ya bato baolelaka eza te, donc tozosouffrir makasi. Sikoyo likambo ya nzela oyo, nzela oyo mpo babongisela biso, bakonzi babongisela biso nzela, nzela oyo bakria bakitaka te. Ta toza na mbisi na mai ebele awa, bato mpo bakamion mpo ekita ekoma awa, nzela eza te. Mama, kombo nani nanu? Mama Malembe, mama Malembe, kombo nani? Kombo na nga Munkaya Karine. Namoni pasi na nzela ya koteka kaka mai. Nga naza nakomi mokolo nakobokola bana ndenge nini? Ndenge nini nazo souffrir boye kaka na 50 francs, kaka na 50 francs. Amatisa, akitisa nano. Apesa biso mosala, tozwa mosala, tosalaka misala po tobokola bana. Benjuluka pe ba papier bazopesa biso. Mama. Biso tolataka yango, tobanda olia yango. Mama, awa oza nanu wapi? Loba nanu, awa oza. Na Ngafura. Naza na Ngafura, na banda tongo ti siko nateka te eloko moko te. Pasi likolo ya pasi. Nakomata ndako ndenge nini, nakolia ndenge nini? Ndako ya bato nazofuta mwa mbongo moke, me nakokoka kofuta ndako te. Eza nini? Mwa mbiso oyo poka. Poka mbisi munene boye. Kombo nango poka. Bino mutu botyango kombo ya poka to kombo nango poka? Kombo nango moko nde poka. Ya solo. Eh. Ah, bayimboka bozomona mbisi eh? Bomoni lakisa bino mosusu. Zela nalakisa mosusu. Oyo musombo. Oyo tobengaka yango musombo. Musombo sikoyo mpo nini bopesa kombo mpo eza neti mwa couleur mwa neti mwa pembe. Oyo aza na mwa couleur ya pembe kombo na ye musombo. Mieux vaut tard que jamais. Johnson Keto. Mieux vaut tard que jamais. Namora Keto, Namora Johnson. Top Africa. Ouh, ngai ye. Nane nayebi te, jour mpe nayebi te, kasi nazondimela kaka patience. Ngai motema dukuduku mpona kolinga ye, ngai motema niamuniamu mpona kolove ye, aleka amema ngai mobimba tu. Joël Hélène Mwanza. Ata mbanzi ekota na mosuni boye te, peu de temps ala tombe vraiment amoureuse na ye. Nameli masanga te kasi nazolangwa ye, mpo na amour ya Johnson Keto ye. I love Romé Morgan, full boss. Neti kaka sili ekota na suki ya moto ya moto, yokotanga motema vraiment ezoyinda ye. Billy Vumuka. Ntongo pokwa butu amona yo yanimenga, eteliselinga bolingo nakomi mpe nakolia bamerveille nayoka na ntango nakomi kovivre yango. Sukali elengi ya murketo na degiste love. De Blaison Wanga, fils de l'homme. Keto amour na yo vraimen transforma motema nanga na fo ya kodeplace bangomba. Motema nanga na fo ya kobongola maivino. Puissance eleki makasi, motema etonda na love. Keto umela. Bijou Mulamba. Nalingi na ngai se, naloba na ngai se, procédure nalanda ememi ngai se pene na yo. Debora Fula. Balwa na vote protégele ngai se amour keto. Jason Engwanda Maserati. Nzambe beniselanga amour keto azala seko mpene na nga. Tout le temps miomiotaka na litoi ye. Ye kaka na héros, boss Mukuna. Mon amour propre au fond de moi eza yo mei, protection na ngai na maboko mayo. Yo tianga na nkato memanga esika olingi. Plus que toi aza te Kilimanjaro eza mokuse Keto Johnson. Pichens Kambilo, l'alto chimiste. Bongo na misapi. Cyprien Zero, Bongolomata, Zetcom. Nakoma savant chimiste nasala ba recherche mpo na découvrir matière nini Nzambe asala keto. Après na découvrir un secret exceptionnel, je bien dis un secret exceptionnel. Mon keto e. Bibiche Mandala, Nida Madaka Claudicia. Ata babandeli mokili 10 000 fois, préférence pe choix nanga Joe Johnson Keto ya amour. Johnson Keto. Odilon Mapuya. Johnson Keto chérie, baloba baloba na kipa te. Johnson Keto bébé, kobosana vers yango te. Ata na présidence nayebi ke kosimba ye, ata okumbi wewe vraiment. Bonjour chers internautes, eza moko ya molobeli na bino Simplicita. Tozaka na cadre ya découverte. Bon, eza émission na bino bolandaka mingi na chaîne ya Top Africa News. Toza toza awa na Maluku, précisément na, na commune ya Maluku, toza na libongo ya Maluku. Na libongo ya Maluku. Donc euh, toyeba ndenge nini bamama baya kosomba mambisi, toyokaka bamama baya kosomba mambisi na Maluku. Toyeba ndenge nini basombela yango, ndenge nini batekaka yango. Donc réalité vraiment oyo esopasa awa na Maluku. Donc toza na Maluku, bozomona nde bato bazokima nsima na biso. Donc ezaka awa eza ambiance ya Maluku. Donc nde naza boye, donc natikala mpo ozonga boye te. Mon boss Johnson Keto que je salue là où vous êtes, le garant de la nation, le Tottenham Boys, le vieux Mbembe, pasteur sans Bible, je vous salue là où vous êtes. Sans oublier Babel Top Africa. Hortense maman na Jemima, na pesi yo mbote siko ozali, Mireille Mankene na pesi yo mbote. Maman na biso, Evelyne Chari na pesi yo mbote. Mima, ya Poli na pesi yo mbote siko ozali. Na pesi yo pe mbote boss na ngai. Lucien Jakese na pesi yo mbote ebele siko ozali, joyeux anniversaire na yo mon boss. Donc tozalaka na kati ya découverte, tokutana ba mama, tokutana ba mama, toyeba nde nini et se passaka réalité ya terrain, réalité ya terrain ndenge ezali. Oyebi te to donc ye mo oyebi na terrain ndenge ezala. Papa Gloire dit toswana na mama mokie. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Ouais, oza, oza en direct na, na chaîne na biso Top Africa News to bandeko bazolanda yo. Oso présenter maman, maman kombo nani? Ma Sophie. Maman Sophie. OK, maman tonga juste oyeba, maman mutune ezali muke, bayimboka bayeba ndenge nini esopasa ana Maluku po toyoka sango deja ekenda partout na bato ya poto bayebi ke na Maluku awa bambisi eza danger donc banini siko mbisi yango toyeba te mbisi yango ezala na ndeni par rapport esombeli na bino ndenge ezalaki na kala ezalaka na même prix to vente na bino ezala na ndenge nini? Expliquer biso nanu mama, toyeba nanu. Bamakambo wana ya bambisi, mbisi ematata alonga mpe naza ni mopaya, avandi na Maluku mpenza te. Ovandi wana Maluku te, donc yoyaka plus koteka? Nayaka kaka koteka. Okay. Koteka sika bato bayeba, bayimboka bayeba te mama. Mama oza malili, to comprendre te mama oza malili, fongama te mama. Neti boye. Yo lobaka, yo lobi kaka mbisi toyaka koteka, bato bayebi prix ya mbisi te, bato bayebi kaka mbisi emata, mbisi sikoyo emata neti explique na biso ndenge nini? Bambisi emata lokola nga nazoteka na ngai oyo nazoteka mopiko moko 1000 francs, 1000 francs. Naza mbisi ya bavalise, naoteka kaka oyo ya mike oyo 1000 francs, 1000 francs. Donc mipiko nyonso tozomona oyo kaka na 1000 francs? Te, mosusu bazoteka 5000, 10000. Mais oyo ya mike oyo bandakala nazoteka yango kaka na 1000 francs. Ok. Toto Gloire ozwa bilili bambisi yango yango wana bozomona bandakala wana bongo mama alobi mipiko bongo na 1000 francs. Siko mama explique biso nanu bandakalo est-ce que esombamaka to to comprendre, explique biso na mama ezala na ndenge nini bakoto? Esombamaka na saki mobimba bazosomba. Donc bato baliaka yango vraiment? Baliaka yango na matembele. Est-ce que mon boss Johnson Keto ozoyoka makambo ngai nazoyoka awa? Yo oyebi ndakala vie? Ah, mon boss Johnson Keto ozoyoka te? Mon boss Johnson Keto ozoyoka te? To namoni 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 toleka na ngambu. Namoni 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 toleka na ngambu. Namoni toleka na ngambu. Mama, mama mbote, mbote na bino mama. Mbote, naloba te. Ah, yo loba te. Pesa biso ata kombo kasi mama. Mama kombo nani? Nga. Bon, mama azokoka ndenge oloba te mama. Mbote mama. Mbote. Mama kombo nani? Kombo na mama Charlotte. Ah, mama Charlotte, bayimboka bazolanda yo, eza chaîne na biso kombo nango Top Africa News. Bayimboka bayeba ndenge nini makambo eseleka ana Maluku. Po to sango kendake papa Gloire no mbisi no mama, mama mona no mbisi no ndenge ezali goût. Mbisi ezongala. Expliquez biso na mama, mbisi neti boye, bosoma neti na combien? Babi mbisi mata. Bato bayeba no prix ya mbisi yango ezala no ndenge nini? Ba mbisi eza na kaka komata te papa, mbisi eza na ba 500 000, ba 300 000, ba 200, eza ça dépend ya valise, na ça dépend ya mbisi. Sikoyo botekaka na panier boye, oyo abenga yango nini? Babenga yango panier to ndenge nini? Na comprendre, explique non. Oyo wana tobenga yango valise. Lokola valise oyo naoteka yango 100 000 okakoli. Oyo wana eza na 130 olobi. Oyo wana 130, oyo 150 olobi. Makayabo mpe yango 100 000 olobi. Mon boss Johnson Keto, esika ozali ozomona valise eve na ngai. Eza te valise oyo yaka nango wana bongo ya lango, valise ya mbisi. Vie na ngai valise ya mbisi. Donc solo la vie. Mbo valise yango. Sikoyo mama expliquer biso nanu. Est-ce que na ndenge ya kala etekeli na bino na ndenge ya kala na sikoyo e, ezaka ndenge moko to to échanger? Expliquer non maman. Batu batu bayeba nanu. Eh mama bayi mboka bayeba nanu. Etekeli echanza kaka mpo banda kala tobanda koteka boye te. Mais etekeli ya mikolo oyo eza nango kaka ke mbisi ezomona mpe kaka te, yango wana mbisi ekomi talo. Mbisi donc mbisi na, na, na marché eza te, c'est ça. Mbisi na marché eza te, ata na bamasuwa ndenge ezoya mbisi ezomonana na yango te. Nasepeli mingi mama, merci, merci, merci na yo vraiment. Donc euh, tozo toza kaka na micro baladeur donc tozo mbote mama. Papa. Mama kombo nani? Kombo na mama Marceline. Mama Marceline euh, bayimboka bazolanda o kombo ya chaîne eza Top Africa News. Bayimboka bayeba réalité nini se passa ana Maluku. Oyebisa biso nanu réalité ya Maluku eza na nini? Bon, réalité Maluku, ah biso to vivre kaka na babalinier soki eye ah, babalinier soki eye na babiloko biso mpe toprofite tosombi nsima toteki mais koteka mikolo ekomeli biso mabe bato baolelaka mbongo na maboko eza te bitula ekomi makasi boya banda ntango bovandi kaka boye bozongi bambongo na maboko ya bato baolelaka eza te donc tosouffrir makasi tosouffrir Bozo souffrir mais tomona ba mbisi yango ekiti ba mipika 1000 francs pe ezali ba nini sikoyo. Okomi osomba eloko na cher yo okomi oteka na moins cher parce que oluka kaka ke mwa mabezo oyo okota mpo esunga o donc mais liboso nde tozalaki kosomba eloko boye mpo yo mpe oteka ozwa ata mwa bénéfice ya bien boye eza esu te eza lisusu te vraiment. Ok mais sikoyo mama sikoyo tonga sikoyo toyeba sikoyo neti ba mama mama tracasserie awa neti eza te mosusu omona moto akoya eh, abotoli mwa eloko mwa nini awa ezalaka te to ezali explike nano bana bayimboka nao bayeba nano. Bon mambo ya tracasserie awa bon bon nazomona mama kuna mama kuna alingi oloba bayimboka bozomona eh, mama Nathalie Kayembe na Noela Kayembe bozomona bango ye mama bango ye mama mbote mama eh, mama kombo nani? Kombo na nga Nela. Mama Nela. Ok, mama Nela. Namonaki oyo obimisi mwa likambo ya bien kuna yebisa no bayimboka bayimboka bayoki te maloba olobaki wana. Nalingi kaka naloba mpo na problème nde boloba mpo na tracasserie biso mana maluku tracasserie ezala makasi na ndenge nini awa to, awa toza soki par exemple masu ekoti soit babarnière ekoti omona basoda basali nini bakiti na libongo bakomi okanga mingi ka bainnocent bana bato omona ya mosusu baye nde koluka basoda bakangi bango bavoyage komonisa bango mpasi mpo na problème ya tracasserie eza bongo oyo ezosala biso mpasi yango wana yango wana na ngai naloba. Bayimboka boyoki nde mama aleli mama aleli mama aleli eh? Ma boss Jason ke tozoyoka Lucien ozoyoka ma boss Lucien bozoyoka papa kombo nani papa? Kombo na nga Mobenzeni. Boyoki kombo papa Mombenzeni papa mabala eh, ya solo wana papa sikoyo papa tolingi toyeba papa Mombenzeni eh, namonaki oyo bana obimisa mwa maloba moko boye awa maloba ngo olingi oza noni yebisa bayi mboka obimisa mwa liloba moko boye awa oyo olingaki kosouffle eh, okangi yango bayi mboka no bayoka noni ezalaki no nini? Omoni biso ndenge toza awa toza bato oyo toyambaka bapaya bauta bipai na bipa bisika ebe toyebi bilongi te oyo ya ngubu ya koya oyo ya mobenje lolanga mapokoti losombo bakoya me biso toza awa bazomonisa biso pasi kati na mboka oyo nde toza awa me koteka na biso eza lisusu bien te tozokoka te bana oyo baza awa bana misusu bakokɔta na kati ya wenji desordre kosala biso mabe babimisa bana bato babima na kati ya wenji batika biso ki kimia na kati esika zando etikala kimia koteka na biso tosengi ke mokonzi abongisela biso ke mbongo emo emonana mbongo eza te tozoteka te tozolela mobenje na leli eh? Lifonja na monganja na lifonja eza awa te likatu na lingunjulu eza awa te papa momenzene boyoki nde papa momenzene aleli bayimboka boyoki nde papa momenzene aleli papa sikoyo explike na biso nanu mobulu yango eza eza kuluna toni parce oyoki esango mpe yoka kuluna eza makasi kote na maluku est ce que bakota apeti kote oyo to ndenge explike biso nanu oui kuluna ekotaka mingi donc bayebi bapanzi mpe makambo mpe koto makasi oso olobi yango dérangement makasi provocation makasi ya solo oui ntango mosusu bokozala bino boza na bino kimia omoni natiki basi awa so nga na deplace awa Okuta bassin ya mbisi te. Ntango mosusu bassin elimwe. Ka bana bazingeli yo kaka. Okoyeba te. Mais sécurité il faut ezala. Mpo ya koprotéger marché. Ata yo mpe bakoyiba yo. Kimia. Tosengi paix. Ezala na biso, sécurité ezala. Mboka ezala na ki? Kimia. Tosepeli, tosepeli mingi papa Mombenza. Bayi mboka bayoki. Mama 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 namonaki yo depuis kuna mama. Oleki boye ozongi mama mbote mama. Mbote. Mama kombo nani? Mama Moseka. Mama Moseka, ah mama Moseka nasepeli omona mama Moseka. Liloba olingi obimisa kuna mama eza nini? Yebisa biso nanu bayi mboka bayeba ana maluku nanu. Eza nini mama? Nalingi mokonzi ya mboka alukela biso solution, kimia eza te. Na eglise kutu prière ya pokwa tosambela lisusu bien te. So bozosambela kuna mabanga masheti kobamba ba boutique ya bien te. Baluka misala, bazwa bana na biso ya mike, bazwa bango engagement po kimia eza na Maluku. Maluku eza ya kimia te. Ayoka azwela biso solution. Soki azweli biso solution, bana oyo kikuluna ekosila. Eloko ezosala bango esika koluka eza te ya kosala. Azwa bango na charge. Soki azwi bango na charge, Maluku ekozwa kimia yango wana kaka. Merci beaucoup mama Moseka. Amen. Bayimboka bozoyoka ndenge ba mama baleli nde ba papa baleli. Batu bazolela koto balobi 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 papa papa Glody bazobenga biso kuna ba mama bazobenga ba mama batomboki mama Hortense mama na Jemima ozomona ozomona réalité ezoleka na Maluku ya mama na Jemima ozomona eh. Elodie Keto ozomona makambo ezoleka awa mama mbote mama mbote papa mama kombo nani kombo na nga mama Isanga natekaka mbisi awa na Gafura mama boyoki mama na Hortense mama na Jemima ozoka mama omoni mama na Isanga mama sikoyo obengi biso mama likambo yango eza nini obengeli biso toye mbangu boye eza nanu nini mama yebisa biso papa tobengi bino awa biso totekaka mbisi awa totekaka mbisi ya mai awa totangisaka bana kaka na mbisi ya mai tozwaka mbongo kaka awa totinaka bana ba université kaka awa sikoyo likambo ya nzela oyo nzela oyo mpo babongisela biso bakonzi babongisela biso nzela nzela oyo bakria bakitaka te ta toza na mbisi na mai ebele awa bato mpo bakamion mpo ekita ekoma awa nzela eza te tosengi na bango bakonzi nzela gafuro babongisela biso babongisela biso na nzela oyo banda ti na arret ya Trasco kuna ti kote oyo bakamion mwa ekota eza te nakoki okita na mai nalakisi yo mbisi mpo bakria nzela eza te. Okay, okay, okay. Bayi mboka boyoki nde mama leli mama bayi mboka balingaka la ozoloba avec de preuves en appui toki olakisa biso mbisi bayi mboka bino bolukaka mbisi awa eza bio na bio awa soki omeki okwei da bozomona bambisi yango oyo mama lakisa na bambisi na bato na bamota bayi mboka bayi mboka bozomona awa mobos Johnson ke tozomona tokomi na mai mama bayi mboka balobi boye bambisi neti boye bosalaka ndenge nini mpona kozwa yango mbisi oyo bapêcheur bakendeke babwaki filet na mai soki babwaki filet babomi mbisi baye kotekela biso bamama biso bamama tosombi nde biso bamama totekaka awa bayi mboka bozomona papa pusana te papa ngai papa naomela naomela mai obi kota na bwato wana voilà c'est bon bayi mboka mbote mama mbote papa mama kombo nani kombo nanga mama Blandine mama Blandine bomoni mama Blandine mama yebisa no mbisi munene boye biso totekaka mbisi oyo eloko tosenga babongisela biso nzela kaka banda Jetec ti Gafura toza na posa nzela ebonga mpo kame ebandaka kokita bien mpo toteka mbisi na biso bien biso toteka mbisi epo bapatron bapatron bakitaka basomba mbisi yango wana totangiselaka bana bayi mboka boyoki nde bamama baleli da bamama baleli nzela babi nzela koto oyo eza bien te omoni bambisi tala mbisi monene boye ça c'est du bio ça c'est du bio bayi mboka bozomona mama asimi mbisi monene boye mama olobi bien te mbisi yango kombo nini no explique no biso no mbisi yango eza no ndeni kombo ya mbisi oyo poka poka mbisi monene boye. Kombo nango poka. Bino moto botyango kombo ya poka to kombo nango poka? Kombo nango moko nde poka. Ya solo. Eh. Ah, bayi mboka bozomona mbisi eh? Bomoni lakisa bino mosusu. Zela nalakisa mosusu. Oyo musombo. Oyo tobengaka yango musombo. Musombo sikoyo mpo nini bopesa kombo mpo eza neti mwa couleur mwa neti mwa pembe? Oyo aza na mwa couleur ya pembe, kombo na ye musombo. Eh. Bayi mboka bozomona, bozomona, bozomona bambisi. Mama, yo sikoyo mbisi olakisi biso eza na kombo te? Kombo mbisi eza kaka poka, papa. Koka. Eh, poka omonaka bapato bautaka centre ville bayaka na Maluku. Biso totekaka na libongo ya mama Nkene nde totekaka poka, totekaka mbisi sorte nyonso ya mbisi oyo oza nango mposa a na libongo ya gafo okuta yango. Okay. Papa, tia. Ah. Mama, kombo nani? Kombo nanga Mabozi. Okay. Tolobi na bino boye. Ebele bayebi Maluku te. Okay. Mbisi ebele mpenza ya prix ya mokie eza nde Maluku. Bapapa baza na centre ville bakomi na ndenge na ndenge. Boya awa Maluku nde makambo. Mbisi nyonso oyo okoluka, ata mbisi oyo nasimbi oyo nalingi yango kaka 50 000. Sikoyo oyebisanga mpo ovanda olia biloko ya fresh ya kitoko boye, olingaka oliaka formol. Bakonzi ya mboka bomona te, badepute bomona te, toloba oyo toloba te, boliaka biloko ya formol, mbisi ya kitoko mpe aboye epema mpe aviva boye ata bino moko. Tovandaka boye mpenza ata mama bayoki, mama bayoki, bakonzi ya mboka bayoki, bayoki. Tobimi deja, topusana vers bamama ba, eh, Nzambe na nga. Eh, mbote, mbote koko. Mbote. Koko, kombo nani? Kombo na ngai na katakata. Eh, kombo nani na katakata? Katakata mbisi. Ah, bayi mboka bozoyoka ko a toza na wapi? Loba na toza na wapi? Awa tozali na Maluku, na komini ya Maluku. Okay. Na libongo ya mama Ikene. Okay. Oyo boyebi ye. Oyo atumbelaka bino mbisi. Oyo esika tokatelaka bino mbisi, topasolaka bino mbisi. Bokoki koya te. Maluku ekufi boye ndenge nini? Bozwa lisusu kosomba mbisi te. Mbongo ezala te. Bakonzi. Bon, koko, koko, tonga toyeba nde bozosasa mbisi boye. Oyo ezali mbisi ya koteka to ya ko ya kotumba? No comprendre, to ya liboke, to ya liboke. Ya liboke ezali moto asombi mbisi aye na yango awa na libaya na mbeli, tosali katakata, apesi ngai mbongo na ngai, nalei na kwanga. Okay. Merci mingi koko, tosepeli koyoka yo. Mbote mama. Mbote papa. Mama, kombo nani? Kombo nanga mama Richana. Mama Richana. Ah, mama Richana. Tomoni yo kote ozosasa mbisi. Mama Richana, yebisa biso nono. Sikoyo bambisi yango bokata nyonso rare place moko to bomélange to botya yango motu na motu esika no? Parce que kuna tomoni, toyoki bakoma mbisi ebele. Bino motu boyebi bambisi la bozokata yango boye ya koteka nyonso, botyaka na nzungu? Bo expliquer biso na botyaka wana bassin moko to ndenge nini? Te, na bassin moko. Omoni wana mpo bakati epa mama, batie na bassin, baosokola yango. Eza bambisi différent, donc eza bambisi différent. Ntango babanda kokanga maboke, baosala différence oyo mbisi na mbisi na nkombo nango na liboke na signe nango: oyo mboto, oyo munganza, oyo poka, oyo mopongo. Wana ntango naokanga, naotia signe. Donc bino boyeba bambisi yango ndenge eza? Bi nkombo ya mbisi na mbisi ka nde babengaka maariti, maafifi, maabo. Biso mpe toyebi bakombo ya mbisi: poka, musombo, mboto. Toyebi bakombo na bango nyonso. Donc eza na mbisi kombo musombo? Musombo, musombo ezali, mboto, poka, munganza, mbolokoso. Mon boss Johnson, ke tozoyoka kombo, kombo nini? Mbolokoso. Mbolokoso wana eza kombo bino motu bopesa yango to eza kombo yango? Yango kaka nde Nzambe asalaki ke asali banyama apesi kombo, asali mpe bambisi apesi kombo. Nde bakombo wana ti lelo ezobengama: mbolokoso, mopongo, mosombo, poka, likatu. Kombo ya mbisi likatu, ningi. Bakombo nayoki esalinga vertige. Mama, merci na bino, merci, nasepeli oyo nasepeli. Bayi mboka, toza na Maluku. Nayoki bakombo moko awa na Maluku, esalinga vertige, nakimi mbala moko. Topusana, topusana. Ndeko, bonjour ndeko. Bonjour. Kombo nani? Jansi. Ah, ndeko Jansi, atomona o précisément. Ndeko Jansi, atoza wapi? Bon, nga mpe naza mopaya, naye kaka koteka, naza kopera, naza mopaya, nauti province ya Bandundu. Yo uti, donc uti province ya Bandundu mpo na yo oteka kaka awa, moyebi place oza te? Eh, nayebi te, naotambolaka mpo Maluku place ya bongo eza te. Oh, donc te na comprendre te. Oyebi place oza to oyebi place oza te? Te, nayebi place naza na kopera mikolo nyonso awa. Sikoyo yango nayebi te ke place oyo nazali eza quartier nini, nayebi nanu te awa na Maluku. Nayebi nanu te, na banda komaîtrise yango malemi malemi. Bayimboka bozoyoka, bozoyoka ndeko Jansi ndenge azoloba, awuti ne Bandundu kuna. Aye, sikoyo yebisa biso na ndeko Jansi, savon ewuti na wana Bandundu to ewuti na Maluku? Bon, nasombi savon oyo awa na Maluku awa, yango na bandi odebrouiller malemi malemi. Ok. Ok, donc savon esomami na Maluku. Eh, esomami awa na Maluku awa. Sikoyo na tonga toyeba savon mpe ezosalama na Maluku to eza savon moko importe, yebisa biso no. Te, bon, nayebi te, ngai namoni yango kaka na bamaison ya bendie nde nasombi yango na bandi odebrouiller malemi malemi. Okay, donc donc ndenge eza so so teka awa après ozongi su. Eh, naki osomba lisusu. Ah, te oke osomba okende kosomba ozongi siko place ozalaka na Bandundu. Eh, te, soki nateki na sisi nazongi ndako, naza na kaki na ngai kozonga, soki na sisi cope na ngai apres nazongi mboka ya ngai. Donc mboka no eza na Bandundu? Eh, province na ngai ya Bandundu ville. Bandundu ville. Bayi mboka bomoni ndeko Jansi. Nalingi oloba boye, balingaka mpe koloba te ya kikongo te, naloba ndambo ya kikongo eza mabe te te. Bayi mboka bayebi bato ebele bayebi bakikongo bazali. Bon, mama muke mwana na benu me katuka province ya Bandundu me kwisa kuteka savon mwe na kuteka savon 500 500 me kwisa kusosa mbongo na bwala ya Kinshasa bwetu bana ya Kinshasa kange sosa ngeta baka yo ina mwe kwisa kusosa mbongo awa. Merci. Merci ndeko Jansi. Bayi mboka bayoki ndenge olobi. Oh, chaîne Top Africa News. Donc bayi mboka ya Top Africa News balandi en direct, donc message no pe eleki. Merci, merci beaucoup ndeko. Et merci. Journée malamu ndeko. Donc bozomona ndenge tozotambola, ah toza na wenza Maluku. Mbote ba mama, mbote na bino. Ba mama na naya tosola mwa lisolo moke to ndenge nini nakoma wana. Ah, bomoni bomoni ah, toza na bamama awa awa na Maluku kaka bamama na bamama. Mama, mbote mama. Mbote papa. Mama, kombo nani? Kombo na nga ma Mireille. Mama Mireille, mama kombo nani? Ma Lisette. Okay. Mama Nadège. Bomoni bamama bango oyo, bamama bango oyo. Mama, toza na wapi? Bayi mboka bayeba toza wapi? Ah, toza na Ibora place libongo ya mama Inkiana. Yo lobi kaka nini précisément? Ah, toza na Maluku, na Maluku, na, bali, na Ibora na libonga mama Inkiana. Na Maluku. Eh, na Maluku. Sikoyo mama, awa yo sikoyo osala nini awa? Namoni ovandi kiti, otie kiti, ovandi bien neti ye explique biso na Maluku awa. Osala nini? Papa, nazoteka. Naoteka mbisi ya kokauka. Mama, mbisi nde ya yo? Mbisi na ngai papa. Bayi mboka bayeba parce que bakomona kaka mama ye mpo ye nde kovanda na Maluku. Bayi mboka bayeba mbisi yango. Mama, explique na biso no mbisi yango no eza no ndenge nini etekama, boteka mbisi yango ndenge nini, bato bayeba mwa baprix, kombo bambisi neti kuna toyoki bambisi soki yoka soki kombo bakombo bavalise bani, explique na biso mama na elobi bien te, eza no ndenge nini? Papa, mbisi oyo ya kokauka oyo, mbisi eza mbese oyo ngolo na mungusu oyo kuna Kongo ya sika likayabu oyo mongusu ya likayabu. Bayi mboka boyoki bakombo bakongo ya sika eza wa Kongo ya sika. Sikoyo naoka te, eloko intéressé nga fort eza likayabu wana, likayabu Kongo ya sika. Eza bino moto bopesa yango kombo Kongo ya sika to na comprendre te? Bon, ezala neti na de kombo mosusu babenga yango zaiko. Bayi mboka bozoyoka zaiko, makambo ya zaiko ekoti so na makambo makayabu. Ah mama, explique na biso, bayi mboka no bayeba, bayi mboka bayeba zaiko ndenge nini? Eh, zaiko eza mbisi ya ebale. Bino topesa kombo zaiko? Biso oyo topesa yango te, tokuta yango na kombo wana ndenge biso tobengaka yango zaiko. Soki oyebi zaiko, tobengi yango Kongo ya sika. Eh. Sikoyo zaiko mpo nini sikoyo bapesa koma zaiko? Mpo bano aningana mingi kobina to ndenge nini? Ya ye mpe azalaka meshe, apumbuka apumbukaka pa pamba. Ça va. Sikoyo mama, opesaka biso kombo zaiko, mais baprix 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 sikoyo tonga toyeba baprix ndenge baprix eza mikolo. Babi mbisi ekoma cher, mbisi emati, mbisi tozoyeba kombo ya prix te, donc toyeba prix ya mbisi te. Prix yango eza nano nini? Neti zaiko botiango neti na combien? Papa, zaiko oyo tozosukisa yango na 25 000. Tozosukisa mpo papa nde toza tozosouffrir. Voyageur azalaki liboso ntango mosusu akoya na mbisi boye, atekeli bino yango ntango mosusu na 10 000 francs, yo oteki yango 15 000 francs, ozwi mwa 5 000 francs likolo. Na minute oyo voyageur akomi otekela biso mbisi oyo na 20 000 francs, yo ifo oteka yango 25 000 mpo ozwa 5 000 francs likolo. Mbongo emonana te, banda tosombaki une semaine yango efandi, mbongo na maboko te, dollar eza ya komata. Sikoyo nde dollar emati boye, bato oyo basala misala nde bafuta bango, bazofuta bango bien te mpo baya kosombela biso mbisi oyo. Ozomona ntango mosusu okosomba boye obomi lisu mbongo, banda ntongo ti sikoyo toteki ata eloko moko te mpo mbongo eza te, mbongo eza te. Merci beaucoup mama. Bayimboka boyoki, bayimboka boyoki, bamama bazolela, bamama bazolela, balobi bambisi emati. Bino mo boyoki baprix, baprix ya bambisi ndenge. Papa Glordi, topusana, topusana ata mwa liboso. Ah, mama boyi ne koloba, to comprendre ya mama, mama boyi ne koloba, mama naya. Ah, hein? Mbote, mbote mama. Mbote papa. Mama, kombo nani? Kombo na nga mama Mireille. Mama Mireille, mama Mireille, sikoyo obona bimisa maloba mwa bien mama, olobi na nini mama? Papa, maloba en tout cas eza pasi, talaka nde tozoteka. Ba client baza te po mbongo eza te. Dollar eza ya komata. Eh, tokobika ndenge nini na mokili yango? Si tozokufa nde ya kokufa. Eh? Papa akoki kotalela biso nano mboka te. Akoki kotalela biso nano mboka te, tozokufa biso tolelaki papa Kisekedi. Akoki kotala biso te. Ba mama batomboki awa. Mama olobi nini? Mama kombo nani nanu? Mama Malembe, mama Malembe, kombo nani? Kombo na nga Munkaya Karine. Namoni pasi na nzela ya koteka kaka mai. Nga naza nakomi mokolo nakobokola bana ndenge nini? Ndenge nini nazosouffrir boye kaka na 50 francs, kaka na 50 francs. Amatisa, akitisa nano, apesa biso mosala, tozwa mosala, tosalaka misala mpo tobokola bana. Bamama, bamama, bamama batomboki awa, bamama batomboki. Bamama atomboki. Mama kombo nani? Kombo na nga ma Brigitte. Mama Brigitte, olobi nini mama? Lobi biso tozolia nde bamaputa bazopesa bango, tozopesa, bazopesa biso banzuluka mpe bapapier bazopesa biso, biso tolataka yango, tobanda olia yango. Mama, awa awa oza nanu wapi? Loba nanu, awa oza. Ngafura. Naza na Ngafura, na banda ntongo ti sikoyo nateka te eloko moko te, pasi likolo ya pasi. Nakomata ndako ndenge nini? Nakolia ndenge nini? Ndako ya bato nazofuta mwa mbongo moke, me nakokoka kofuta ndako te. Eza nini? Mama, mama ozoteka nano nini? Yebisa na bayimboka. Mbisi nazoteka, mbiso banda tonga bakiliya baza te, bazoleba mbongo eza te. Mbisi nini? Mbisi makayabo, mbisi akokauka mongusu na makayabo nazoteka. Mbisi no ezanga kombo? Kasi mongusu te, mongusu na makayabo. Banda tonga ti sikoyo, bopesanga mbongo nakende kolamba mpo nalia, nana eloko te. Bayimboka. Nazoteka mama ya pamba ya 50 francs, nakokoka kosomba te. Bayimboka boyoki nde bamama baleli. Bamama baleki, bakomi obenga ngai, bakomi Mama Nzuzi, obengi biso mama, préoccupation eza nini mama? Papa, susi na ngai eza boye. E nanu mboka eza na kimia te. Tozoluka nanu kimia lokola kote oyo biso tobanda oteka. Bato bazowuta ba chenal boye bazoya kosombela biso ya koteka eza te. Dollar emati, moye mpe bato basomba biloko eza te. Bato babanda kosombela biso babanda owuta na ba chenal boye bakima bitumba bayaka, toza na kimia te na komi na biso ya Maluku. Eloko na kosenga boye teke o te bato bateka mai te basala boye, me nazoluka nde kimia ezala na mboka, tozala ndenge tozalaka, ata tozovivre na pasi, me mboka ezala na kimia, bakilia bakota, bato bazala na kimia, baya kosomba biloko na kimia. Eloko ngai nasengi kaka yango wana. Babengi biso wapi? Ah, bayimboka bozomona papa oyo abengi biso. Mbote papa. Mbote papa. Papa kombo nani? Kombo na Ndeko Sele. Ndeko Sele, toza wapi? Yebisa biso. Komi na Maluku. Komi na Maluku. Na a toza pa mama Ikene Gafura. Siko osa nini? Na yo kopi. Kop, ne kop nini? Ateka ba masanga, ba sucré, ba bière malili, ana libongo. Donc, so neti moto aye libongo ayo soma mbisi na ye aya kovanda awa. Ameli mo eloko malili. Après ça ni akei. Siko préoccupation eza nini? Parce que nga yo moto obengi nga papa yaka yaka eza nini? Yebisa biso. Posa na nga ezali chef de l'État azwa soin bisika des autres esalama na territoire na territoire kwa mutu. Eloko toza kosomba na 10 000 francs ekomi na 100 000. So olingi oloba o te dollar emati. Savon oyo tosokolaka biso babola tozosokola na sani ya 200 francs ekomi o 1500, dollar emati. Valise ya mbiso oyo tozalaki kosomba oyo boye oyo dollar emati. Saki ya farine eloko ezalaki na 45 000 esote ba combien? O dollar emati, ça fait biloko nyonso tokomi na pasi. Bana bitike baza ebele, biso bato ya pasi toza ebele, biso bamama tozolela mikolo nyonso. Ndaku ndaku nanu, ndako ezalaki na 50 dollars, o boye ekomi yo te na 50 dollars. Mama lokola dollar emati 230, yo kopesa nga kaka 155 000, tokosala boni papa? Sikoyo juste eza ndenge nini? Tozozala kimia te. Olingi okende osomba mwa eloko ya moke boye, so otali kuna oyo te dollar, mai ya 50 francs o dollar. Sikoyo tokovivre ndeni? Ekolo ya masango oke osomba eloko nyonso dollar emati, dollar emati. Sikoyo tokosungama ndeni? So okeka na Brazzaville awa, mbango na biso ya franc congolais bazomona yango ata na valeur te. Oke na Centre Afrique, bazomona mbongo na biso ya franc congolais na valeur te, bazwi ya bango ezoleka. Dollar ekomi to likolo, sefa ekomi to likolo, mais oyo ya biso mbongo, biso moko tomipesa mbongo na biso valeur te. Wana eza kimia te. Voyageur aye mboka, ayeuti mboka, aye Kinshasa, mais ayebi yo dollar dollar. Biso toza na besoin ya bongo te. Papa gouvernement, botalela biso likambo oyo. Biso nde population nde tovandaka mpo bino bozala. Soki biso tondimi te, ekozala mpe malamu te. Biso nde toponaka, toboya makambo ya dollar dollar dollar. Mbongo ezobima na 228 dollars, mibali na biso bafutama na nwana de tozoyoka pasi boye. Mbongo eza te, mbongo eza te, mbongo eza te. O dollar dollar, tosi tolembi papa, tolembi likambo ya dollar. Eza nde mbongo na biso pe te, eza nde mbongo ya baninga ezoya kokonza biso na mabele na biso. Mpo na nini mbongo na biso moko tokoki kopesa yango valeur te? Tozwi ya baninga mpe étranger, tozwa yango na valeur mpo na nini? Mpo na nini biso tokoki kozwa mbongo na biso franc congolais tokosalela yango na poto? Bakobengana biso lokola bangulu, bakotia yango kutu papier hygiénique mpe basangani batumbi bongo. Bavoisin na biso Brazzaville awa, mbongo na biso kutu baamona yango na tata. Tika biso tosolola, tolemba, tosi tolembi. Posa na biso dollar ekita, saki ya farine ekóma na 45 000, saki ya sukali ekóma na 50 000. Toza su na besoin eloko wana te. Soti tobaye, tobaye mbala boni bokomisaka yango kuna? Bino bolobaka nde te. Soki tolobaka, bolakisaka bavision bamama oyo. Biso tootomboka, tozokoka su te. Tolobaki na ndenge ya serie, tolongi na tolobi na monoko ya mboka, boyoki te. Tolobi na anglais, boyoki te. Tolobi na français, sikoyo nalobi yango na lingala mpenza. Toboyi yango, toboyi dollar. Eza mboka na biso te, eza ya baninga. Biso toza na besoin oyo ya biso. Mama, toyo bayimboka, bayimboka bozoyoka mama koto atomboki. Bokomaka kuna te, bosukisaka bino moko. Bayimboka, bino mo boyoki nde bamama balobi, bamama baleli, balobi ke awa na Maluku mbisi eza su nde ndenge ezalaki na kala te, baprix ya mbisi emati makasi. Bino mo boyoki nde bamama baleli, nde bamama balobi insécurité ezali makasi kote oyo. Donc bakonzi ya mboka batala situation ya kote oyo. Bino mo bomoni boye, balobi boye kimia ezali parce que jour ya boye biloko eza ya mingi, ekoti mingi te na terrain. Neti bajour ya mardi, lundi, mardi la biloko ekotaka ebele. Kimoyibi mpe ezalaka makasi. Batalela bango situation wana ya kimoyibi. Baprix ya biloko, biloko eza komata makasi. Bambisi emati makasi, bamama baza kose retrouver te. Omona mbisi na kala m soir banda soma wana 10 000, boye emati na 25 000. Donc kuya wana bamama bazokoka te, bamama baleli, baleli makasi. Donc bozalaki ebele ya kolanda biso. Boaime, boaime page, boaime, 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 boaime chaîne. Eza kaka moko, Top Africa News. Boaime makasi. Je profite aussi de saluer Nathan Baboutila, là où tu es. Virginie, napesi yo mbote. Gloire, napesi bino mbote. Tokutani mikolo oyo ezali koya. Merci beaucoup. Mieux vaut tard que jamais. Johnson Keto. Mieux vaut tard que jamais. Namora Keto, Namora Johnson. Top Africa. Ouh, ngai ye. Nane nayebi te, jour mpe nayebi te, kasi nazondimela kaka patience. Ngai motema dukuduku mpona kolinga ye, ngai motema niamuniamu mpona kolove ye. Aleka amema ngai mobimba tu. Joel Hélène Mwanza. Ata mbanzi ekota na mosuni boye te. Peu de temps ala tombe vraiment. amoureuse na ye. Nameli masanga te kasi nazolangwa ye. Bon amour ya Johnson Keto ye. I love. Romain Morgan, full boss. Neti kaka sili ekota na suki ya moto ya moto. Yokotanga motema vraiment ezoyinda ye. Billy Vumuka. Ntongo pokwa butu amona yo yanimenga. Eteliselinga bolingo nakomi mpe nakolia. Bamerveille nayoka na ntango nakomi kovivre yango. Sukali elengi ya murketo na deguste. Love. De Blaison Wanga, fils de l'homme. Keto amour na yo vraimen transforma motema nanga na fo ya kodeplace bangomba. Motema nanga na fo ya kobongola maivino. Puissance eleki makasi motema etonda na love. Keto umela. Bijou Mulamba. Nalingi na ngai se naloba na ngai se ye procédure nalanda ememi ngai se pene na yo. Debora Fula. Balwa na vote protégele ngai se amour keto. Jason Engwanda Maserati. Nzambe beniselanga amour keto azala seko mpene na nga. Tout miomiotaka na litoi ye. Ye kaka na hero, boss Mukuna. Mon amour propre au fond de moi eza yo mei. Protection na ngai na maboko mayo. Yotianga na nkato omemanga esika olingi. Plus que toi aza te Kilimanjaro eza mokuse Keto Johnson. Pichens Kambilo, l'alto chimiste. Bongo na misapi. Cyprien Zero, Bongolomata, Zcom. Nakoma savant chimiste nasala ba recherche mpo na découvrir matière nini nzambe asala keto. Après na découvrir un secret exceptionnel. Je bien dis un secret exceptionnel. Mon keto e. Bibiche Mandala. Nida Madaka Claudicia. Ngata babandeli mokili 10 000 fois. Préférence pe choix nanga Joe Johnson Keto ya amour. Johnson Keto. Odilon Mapuya. Johnson Keto chérie baloba baloba na kipa te. Johnson Keto bébé kobosana vera yango te. Ata na présidence nayebi ke kosimba ye. Ata okumi wewe vraiment tokokoma bien. Félicité Nyongoni. Ata babandeli mokili 10 000 fois. Préférence pe choix nanga Joe Johnson Keto ya amour. Johnson Keto. Mireille Kaseka. Café Etienne Chimanga. De mon vivant jamais nazanga keto e. Nalinga nalinga nalingi ye. Nalova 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 ye. Nakraka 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 ye. Bato tu basi bakomprendre nga. Bato tu basi bayebi nga bien. Soki chéri na noye te nabelaka. Soki Johnson Keto akoti te ngai égal malade. Jean-Paul Kalema. Micheline Dioka. C'est vrai chéri akotanga na motema fond. Surtout ntango amemanga na couloir ya bagu. Namela milk check namelia lelo. Kobosana société ya samouraï. Na ndambo ya mayonnaise. Nalinga nalinga nalingi ye. Nalova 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 ye. Nakraka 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 ye. Bato tu basi bakomprendre nga. Bato tu basi bayebi nga bien. Soki chéri nano aye te nabelaka. Soki chéri nano azongi te ngai égal malade. Mikolo mpe na comprendre lisusu te. Osengi moninga ami na Facebook andimi yo. Okomosolasola kaka boye. Okomoconfondre faiblesse na gentillesse. Mingimingi esalema kota bana mibali. Okomoluka odevire maloba matoi banini banini babloke yo tak. Orate Tendresse et Amitié, Raymond Ikosa Bio, Jado Lopera, Cyprien Bongulumata, 7 comme 0. Simon Binano, Belda Bolambi, Beribea, Maître Franck Pingakai, Platini Banzusi, Leki Yamoto, Martin Kambilo, Tonton Lubamba.